HP Media. Na Yesu esenge na biso to boma biloko nyonso ezalaki akala kati na nzoto na biso biloko ebandaki kotinda biso tosala mabe esenge to koboma babiloko nyonso eza kosala ke tobima na présence ya Nzambe tobuka yango tokata biloko nyonso oyo bandaki kokoka kosala te ntango yo komi kosalela Nzambe ozokoka kosala ngo te mpona ni mpo biloko nyonso ya nzoto esili kokufa nyonso bandaki kosala okosala ngo susu te mpona nini mpo ete yo vi na yo ebombami epai na Yesu Kristo. Mais soki ti lelo yo ozokokontinue kosala biloko oyo bandaki kosalaka ti lelo tala vi na yo bien aimé seke nano okomi pene na Nzambe te. Luka vino ezala transformé bien aimé tobanga Nzambe HP Media. momona mwana na Nzambe oyo asekwi kati na Yesu biloko oyo bandaki kosala ntango azalaki na mokili biloko wana kaka azodemere nango. Soki azalaki na kotonga aza kotonga kaka nango, soki azalaki kofinga aza kofinga kaka, soki azalaki mwasi ndumba to mobali oyo azalaki mobali mabe aza kaka na misala na ye wana, soki azalaki rancunier atikali kaka na nini wana. Mais awa balobi na biso soki vraiment toseki kati na Yesu yo oyo ondemeli Yesu mokonzi mpe mobikisi na yo luka biloko ya likolo tokolakisa biloko ya likolo yango eza nini me tozokoma nano me tozomona na kati na mangomba bana Nzambe batikali kaka ndenge bazali. Bible ezobisa biso kuna soki totali na nini kuna mpona tozokotanga yango te me nazopesa kaka na 1 Corinthiens kuna na 2 Corinthiens chapitre 5 verset yango 17 balobi balobi oyo nyonso andimeli Yesu akomi moto na sika biloko nyonso ezalaki ya kala asili kotika yango. Voilà maintenant HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ezanga wabino maman Chantal, la servante de Dieu. Naye poto partager liloba oyo message to oyo Nzamba pesi biso sengela biso to partager mon atango parce que la Bible dit mon peuple périt faute de connaissances. Bien aimé, quand on lit pas la Bible, donc eza vraiment difficile pour to connaître makambo ya Nzambe to zwa connaissance. Na nzela kotanga Bible koyoka liloba na Nzambe yango ezo permettre na mwana Nzambe nyonso ayeba kozala na connaissance. Comme la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'est dans Jean chapitre 8 verset 32. Yango na ye liboso na bino lokola mumbu na Nzambe, mosali na Nzambe, muumbu nga naza na nga servante. Naza na nga humble servante a Nzambe. Nzambe atindi nga pona kopesa liloba oyo pona kofungula bana Nzambe. Po liloba nde yango nde ezali lumière oyo ezofungula bana Nzambe misu bamona. Esenge na biso kopesa liloba oyo. Mais na yambo to banda liloba oyo na kosenga tokanga ba misto bondela po ete molimo na Nzamba eba kozwa contrôle abomo ya moko na moko ete zo esika kati na molimo moko na moko po ete to eba kochango na kati na misala wana to bondela na kombo na Yesu. Seigneur de gloire, papa na pambo na komiso po ete zelonga ya bomo na biso yawe na totika tango moke na sena loboko na Nzamba. Papa toye liboso na yo koyoka o nini oyo bongisi pona tia na biso bana na yo poto yo bakosala papa yo lebete tozozwa connaissance na nzela liloba na yo mokonzi yango na tango tozoke komizongisa na sena loboko no papa tosengi molimo santo ayeba kozwa esika kati na bomo na biso et toyeba ko connaître to koyeba ko comprendre liloba oyo yo zopesa biso na moma oyo mokonzi tobeli présence no kati na biso simba motema moko na moko onyo sakoka liloba oyo ba kuchango na misala to pambolo na kombo na Yesu lobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus amen. Bande kona ngai tozobanda nazobanda ko message oyo Nzambe apesi po toyeba ko partager ensemble et na kosenga na bande ko nyonso bata na ba Bible na bango bafungula na mukanda ya Colossiens chapitre 3 verset 1 à 5. Wana tango bandiko msuba bazofungula ngai na bandiko tanga. La Bible nous dit dans Colossiens chapitre 3 verset 1 à 5, je lis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Si donc vous êtes ressuscités avec Christ, cherchez les choses d'en haut, où Christ est assis à la droite de Dieu. 2. Affectionnez-vous aux choses d'en haut
et non à celles qui sont sur la terre. 3. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. 4. Quand Christ, votre vie, paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, impudicité, impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. Amen, amen. Bien-aimé, je crois touti kotanga liloba na Nzambe na kokenda ngo malembe po mutu nyonso yeba na comprendre oyo nini message to o Nzambe abongiseli po na bana na ye bayeba na comprendre ngo. Bien-aimé na bandi na verset na biso 1 bazo na Colossiens 1 kuna chapitre 3 verset 1. Malobi, si donc vous êtes ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut, où Christ est assis à la droite de Dieu, à la droite de Dieu. Amen, amen. Balobi, soki penza bino bosekwi kati na Yesu, esengeli na bino koluka biloko eza ya likolo, esika Kristu Yesu afani na loboko ya mobali ya papa na ye. Bien aimé, balobi soki biso yo tosekwi, parce que tant tondimaka Yesu, tant tozwaka baptême, tomonaka balobaka na biso babike okufi na Yesu, tant bakoti na mai osekwi na Yesu. Balobi soki biso vraiment tosekwi kati na Yesu, oyo mwana Nzambe nyonso andimeli Yesu mokonzi mpe mobikisi na ye, esengeli na luka biloko ya likolo. Biloko ya likolo esika oyo Yesu afani na loboko ya papa na ye. Bien aimé, est-ce que yo na ngai, yo mwana na Nzambe, balobi soki vraiment yo sekwi penda kati na Yesu, parce que tango ozalaki na mokili, bien aimé, ozalaki mukufi parce que bandai kotambola na biloko eza ya tina te, o ezanga tina. Biloko oyo ezali biloko moko ezalaki kopesa honneur na Nzambe na biso te, biloko ezalaki au contraire ya parole ya Nzambe. Mais tango yo mutu osekwi kati na Yesu, tango yo sekwa, cela veut dire kondimeli Yesu, parce que mukufi tango ozalaki mukufi, tango ndimi Yesu ngo bake osekwi kati na Yesu, olamuki, parce que ba o nyonso bakutanaka na Yesu bango bazaka su bakufi te. Bien aimé, osekwi kati na Yesu. Mais yo muto oyo oseke senge na yo luka biloka likolo esika oyo Yesu to Kristo na biso afani na loboko ya mobali ya papa. Mais tozomona na tango na lelo eza na bandimi mingi andimeli Yesu, ubi alobike ngai na sekwi kati na Yesu, mais ozomona kati na ye posa na nzoto, kati na ye biloko posa mokili kaka. Alingi kaka ngana azwa boye, alingi kaka ngana sala boye, alingi kosala boye te o Bible ezopekisa biso. Mais omona mwana na Nzambe oyo asekwi kati na Yesu, biloko ya bandai kosala tanga azalaki na mokili, biloko wana kaka azodemere nango. Soki azalaki na kotonga, aza kotonga kaka nango. Soki azalaki kofinga, aza kofinga kaka. Soki azalaki mwasa nduma to mobali oyo azalaki mutu mobali mabe, aza kaka na misala na ye wana. Soki azalaki rancunier, atikali kaka na nini wana. Mais awa balobi na biso soki vraiment tosekwi kati na Yesu, yo oyo ndimeli Yesu mokonzi mpe mobikisi na yo, luka biloko ya likolo. Tokolakisa biloko ya likolo yango eza nini, mais tozokoma nano, mais tozomona na kati na mangomba bana Nzambe batikali kaka lolenge bazali. Bible ezoyebisa biso kuna soki totali na nini kuna mpona kokende tozokotanga ngo te, mais nazopesa kaka na 1 Corinthiens kuna na 2 Corinthiens chapitre 5 verset nango 17 balobi nini, balobi oyo nyonso andimeli Yesu akomi mutu na sika, biloko nyonso ezalaki akala asili kotika yango. Voilà maintenant les choses nouvelles commencent. Est-ce que kati na bomoi na yo mwana Nzambe olobi na ndimeli Yesu pe mokonzi pe mobikisi na ngai yo nasekwi kati na Yesu, est-ce que biloko ya kala oyo ezalaki kati na yo Bible ezolobaki soko ndimeli Yesu biloko nyonso akala otiki, voilà maintenant les choses nouvelles commencent. Est-ce que kati na yo biloko nouvelle ezali? Est-ce que bon Nzambe eza kati na yo? Kindumba ozalaki nango sala yango kaka, koyiba osalaka oyiba kosala yango kanga, koyina, kotonga, kokosa, makambo mabe kaka yo. Mais balobi na biso soki vraiment oyo sekwi, si vous êtes ressuscité, soki vraiment bosekwi kati na Yesu esenge koluka biloko ya likolo. Biso bana na Nzambe, tala bomoi na yo, est-ce que ozoluka biloko ya likolo? Soki total na dekuna balobi affectionnez-vous aux choses d'en haut, c'est la même chose. Donc boyeba kokangama na biloko ezali biloko ya likolo.
boluka kosala makambo ezali biloko ya likolo et non à celles qui sont sur la terre, mais non o ezali ya sete eza nini kolula nga mpe nazwa kaka lokola wana azwi kotonga koyina makambo ebele baposa ya biloko ka ya mokili ngai mpe nazwa kaka voiture wana ngai mpe nazalaka lokola ndeko wana balobi et non celles qui sont sur la terre. Mais yo mwana nzambe tala kati na bomoi na yo yo mwana mwasi olingi kosala makambo ka neti ya mokili ngai mpe nazalaka na kabelo wana kabelo wana mpenza ya kitoko moza na mbongo te oza na bamwaye te okosala tu yo mpe mwasi oza na kati ya libala mobali noyebi ke bamwaye na ye aza na bamwaye mingi te me lokolo omonaki kabelo wana me yo oza mwana nzambe omonaki kabelo wana mobali no olingi kotike na kimia te ngai mpe kaka nalingi kaka yango mobali abi antuka mama oyebi poche na ngai oyebi ndenge nazalaka toza impeye awa ndenge bazofuta biso susu te na periode ya covid oyo ndenge vraiment tozosimba lisusu te te papa obalenga mpo ya nini me yo mwana nzambe oyebi bien mama na yesu obandi kotongisa mobali na yo nyonso wana ezaka baposaka ya mokili balobi non celles qui sont sur la terre na babiloko ya mokili te bato balingi kaka bazala biloko nyonso ya mokili. La Bible dit même, cherchez d'abord le royaume laissé et le reste vous sera donné par-dessus. Au moins, là-bas, en Nzambe, biloko ezali, biloko eza très important ya likolo. Bato balingi yango te. Mais, balingi kaka, biloko eza na se. Malgré azok bazo kendo te ya ye, malgré, mais makambo azalaka nango kala banda kosala ya mabe, aza nango ti lelo. Na to babi, quand vous êtes mort, et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Alléluia. Balobi, parce que beaucoup filles, et votre vie est cachée avec Christ. Babi, pour être bosili kokufa bazolo ba awa, ezali kokufa yanite, kokufa ezali ke biloko nyonso ezali ki lokola intérêt pona yo, biloko ezali ki ya mokili yo bande komona loko ezali ki malamu, esili kokufa. Donc yo muto kufi. Vi na yo ekomi eza ebombami na maboko na kolo. Biloko nyonso bande kosala ya kala. Ya kolula lula, ya koyina, ya kotonga. Ya koyina. Makambo nyonso yo yebi balobi yango te parce que vi na yo si kokufa wezi ba ke okati biloko nyonso donc oboyi oyo bande komona ezaki lokola intérêt pona yo obomi yango donc komi lokola mokufi ozokoka susu te ozalaki ke soki lelo banda tongo tipo kotonga te yo kolala pungi te. Yo zalaki soki omoni mwana mwasi ya bato azoleka frère. Yo kolala pongi te ngai mwana mwasi ona tika na kozwa ye. Mais lelo yo tango ndimeli nzambe. Balobi biloko nyonso wana. Ekufi otiko ozokoka lisusu te. Ozokoka lisusu te pona nini? Po ondimeli Yesu. Biloko nyonso ezaki lokola intérêt. Biloko nyonso ne kufi oza lokola moto okufi ozokoka suko sala biloko bandai kosala te ozalaki prostitueuse ozalaki motongi moyini bilula metango komi kati na Yesu makambo nyonso ozokoka suko sala ngote ozotala mais ozokoka su te pona nini pour vie na yo échanger et bombami na maboko na Yesu babi quand Christ votre vie paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Babi, quand Christ, votre vie, balobi tangu Yesu, bomo inabino, eko monana, et puis bino pe, boko monana ilongo na ye, na gloire na ye, na kembo na ye. Na 5 kuna bazo episode sur balbini. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre. Balobi to tika to bomma biloko nyonso nde tolobaki ke tangu yo komi kati na Yesu biloko nyonso esili kokufa. Biloko ezali lokola intérêt pona yo bandai kosala yango. Ba posa ya mokili. Ngai te onazalaki kozalaki na mokili. Ngai fema soki na yibite na kokokate. Ngai soki na tongi te na kokoka te. Ngai soki na zwi penza
chaînette wana te to sapato wana te to kabelo wana te vraiment ngai na kolala pongi te nga pe fona zwaka lokola ndeko wana azwi. Mais même si sont faites donc mourir les membres qui sont sur la terre. To kata biteni oyo ezali lokola ezali oyo ezali na se na moi. To kata biloko nyonso wana. To boma yango ekufa kati na biso elongwa kati na biso. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre. To longola biloko nyonso ezomona na se na moi oyo ezanga tina. Biloko yango ezanga tina balobi eza nini? Balobi impudicité. Yo mwana nzambe ti lelo yo. Impudicité zolongwa te kati na yo. Me balobi ke toyeba kobuka nyonso wana. Tolongola nyonso wana impudicité. Yo mwana nzambe okotambola susu na vie ya impudicité te. Olingi kolulu za kati na Yesu moyembi. Pasteur, prophète, évangéliste. Yo soko moni mwana mwasi wana yembaka wana soko moni ete yo motema nezo simba te. Mais osambelaka. Balobi tokende to boma baposa nyonso wana. L'impureté, busalite, to longola yango yo mwana nzambe. Ose mastibaka, ozo se mastibe, yo moko na kata chambre yo mwana nzambe. Longola nyonso ya mabe ti lelo yo za nango kababi to buka yango nyonso to boma nyonso baposa nyonso yo zalaki nango mabe. Pension makanisi nyonso zalaki nango eza ya kitoko te. Longola yango mauvais désir baposa wana yango kaka eloko moko. Ozaka kokanisa kaka. Ngai kaka fona na kendo luka kaka frère wana. Fona luka kaka frère wana. Fona zwa kaka eloko wana. Nga fona sala kaka eloko po motema nange simba. Malbalobi na biso ke tangu yo ndimili Yesu, sisenge na yuko boma biloko nyonso, vous êtes mort. Bosi bokufi. Balobi to boma o nyonso za lokola baposa nyonso ya se na moi oyo. To boma yango. Et la cupidité, posa ya misolo. Nyonso bato bazosala pona nini poka kazwa mbongo. Ndeko mususu omona donc ya kokolala te soki amoni mbongo te. Akokosala ni nyonso akokosala. Poka kazwa mbongo. Posa ya mbongo yango ndeko milio na kati ya bamangomba na biso. Ba pasteur mususu bani su kote ya lobanzambe te la message de la repentance bazote yango sute ekomi kaka ndeko pesabo okantika azote ndazande na posa ya mbongo. Pasteur akomi na posa mbongo. Alingi su kote ya vérité te. Évangéliste alingi kote ya susu te. Yo pe chantre. Olingi posa mbongo. Balobi to longo la biloko nyonso to wana. Na kati ya l'église. Message de repentance eza susu te ka ya prospérité. Bandeko bo pesa soko pesa nzenza mo kopambola yo. To boyi te ko pesa oui, mais muta pesa ngona motema na ye. Cupidité posa ya misole comme na kati ya mangomba. Mwana mwasi kati na Yesu, andimeli Yesu. Mozo mwana zo tambola na vie. Ya mobulu pona nini pozo aka mbongo. Mobali andimia kotani na bonganga pona nipoka kazwa mbongo. Chantre. Bande kwebele babungi. Yo kanitiki bazo saila nzambe. Nzoka bakina bango kokota na okitiste. Pona nini poka ka vie apressée. Okomona na babiloko nyonso ekomi kosala ba concours bana nzambe ba chantre fubo koma boko mabwe na makamwa nzambe concours ezala raté. Nyonso na ni batu balingi kaka célébration batu bayeba bango pona ni po tango bakoyeba ya okoma na mbongo ebele motema ekomi ka posaka ya mbongo cupidité. Zamba bito longola yango bana nzambe. Balobi nyonso wana ezali nini qui est une idolâtrie eza idolâtrie. Donc tango yo zoko luka olingi kaka biloko wana ozo luka kaka eloko wana olingi kaka eloko wana olingi kotika ngote comme loko ya idolâtrie na yo. Bokomi idolâtre eloko moko boye. Nga fona zwa kaka eloko wana. Mwana nzambe. Kabelo wana fona zwa kaka. Mutuka wana nga fona zwa kaka. Mwasi wana vraiment te. Do yo yaka na église po omona rande sœur wana. O yaka na église po omona rande frère wana nenga betaka sainté. Nenga ateyaka. Nenge frère wana lobaka français ne kitoko.
ndenge ser wana ndenge ayembaka kitoko ndenge tai na ye ndenge ezali ndo ozoya na yo na ndenge wana oadora na yo eloko moko bodora na wa mutu moko odora na paster yo yaka na église po omonaka nde paster no ndenge ateyaka kitoko komi idolâtre na ye oyaka no na église po mona église na bino nde basala façon nango kaka nde basali nango kitoko nango ndenge ezali donc oyeno mpo obikisama te mai mpo olingaka église na bino wana idolâtre bien aimé na ntango ya siko bato bazo koadore susu nzambe te bakomi baidolâtre bato ya bapaster paster akoyebisa eloko mpena azomona yango eza mpe mabe mandimi kaka évangéliste akokoyebisa ye surtout baprophète ayebisa nyonso prophète azoka mpena kati neke eza nango bien te mandimi ne kaka akomi ne idolâtre motu wana donc asalaka esengo donc ser wana ntango azoloba esalaka plaisir akomi idolâtre balobi na biso kuna nazongi na kuna babi si vous êtes résisté avec Christ cherchez les choses d'en haut où Christ est assise à la droite de Dieu. Quelles sont ces choses là d'en haut? Nous allons lire, bien aimés, prenons nos Bibles. Tozo tanga na mukanda na biso Galates chapitre 5 verset 22. Je crois moko na moko ayebiango tozo kende kotanga ngo siko totala biloko ngo ya likolo bazo senga biso eza biloko nini. Galates chapitre 5 Galates tobunga na ba Bible na biso esika bozali tozo kotanga na chapitre Galates chapitre 5 verset nango 22 wana natangi na kombo na Yesu Kristo tofungoli ba Bible na biso sans plus tarder je lis au nom de notre Seigneur Jésus na Galates balobi si vous êtes vraiment résisté à Christ, cherchez les choses d'en haut. Wanezana Colossiens. Mais les choses d'en haut, c'est quoi? Quelles sont ces choses-là? Nous allons lire, c'est dans Galates 5. Là, on nous parle des fruits de l'esprit. Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénédiction, la fidélité, la douceur, la tempérance. Bien aimé. Wanandeza biloko ya likolo tozo luka. Et Seigneur na biso to lukango. Les fruits, c'est les fruits de l'esprit. Bana nzambe Seigneur bana na ba fruits de l'esprit. Bana na bambuma molimo. Mbuma molimo ezali esengo. Mwana nzambe azana esengo te ndenge nzambe asalelie. Contente-toi de ce que tu as. Azo sepela te ndenge nzambe asali. Nga penza ten opende do sepesa nga te fona somba kaka. Nini wana kaka produit wana penza nga pe afuma mona mundele penza pa ba omona nga na kokana na biso wana ba omona mikolo ye Marie Louise kantini ka ye mo biso nyonso to yeba babiloko ngo nga pe na ba omona nga penza ti po ba ten penza ba omona bien aimé ozaka na sengo te ndenge nzamba salela yo la paix ba senga ngo est-ce que yo zana sengo paix wana ozana ngo ozana paix du cœur te alors bazo senga mwana nzambe sengela zana na sengo azana joie ndenge nzamba salela bien aimé ezana bandeko ebele bato ebele bato mbongo bozomona balala mbongo zozo ko envier bato mokili bato wana balala rapongi te bavoa mango banani yoko toza bien yango balobi to eba to ko envier te zala na sengo ne loko nzamba pesi yo nzamba mukio nzamba pesi yo zala po na mukio nzamba pesi yo epesa yo kimia bandeko ezana bandeko bato ebele tozomona bazana ba voiture banda kwa minene bazaka na kimia te yo komoneka neta za na sengo maza pe na sengo te parce que ebike butu soke komi ya kolala te balbi ke faudra ba fruit de l'esprit chercher les choses d'en haut bien aimé les choses d'en haut balbi ke ezali la joie l'amour d'abord bolingo est-ce que yo zaka na bolingo kati na yo est-ce que linga bande kono zaka na bango bibe meme zo bana biso koma yo kokolo ba kolingi nzambe mende ko yo zane pembeni olingi ete tozoko sa motuté bien aimé zana bolingo wana moninga zangi pesa ye azotambola malamu tazana elamba to kaka na église zakana elamba moko wana sapatu ka moko wana zana na mawa wana pe bolingo wana osombeli ndeko na yo eza pete ke soko osombeli ndeko na ba nyonso fo bayeba amour wana nde zamba zolukango kati na biso moninga na yo azwi musala azwi visa pona okene so na poto azwi mwana azwi libala sepela na bolingo
linga sepela na eloko mninga zwi. C'est l'amour que Dieu nous cherche. Zamba na besoin que tout na bolingo wana. Yango nde ezali kati na bambuma molimo obalobi ke toluka biloko ya likolo. Soki biso pena tosekwi kati na Yesu esenge na biso toluka biloko ya likolo. Biloko ya likolo yango eza nini ndenge bazosenga biso bien-aimé. Ezali bolingo, ezali esengo, ezali kimia, ezali patience. Kozala na patience kati na yo bien-aimé. Zala na patience ata lelo zuite osengi deja nzamba ayebi azo préparer eloko bien. Bien-aimé zala bandeko ebele baye kowamase to kaye kozwa eloko mosusu oyo parce que azalaki na patience te. Pressé tellement ezalaki mpa na ye aye kozwa eloko mwa bandeko oyo nzambe otikaki nga non nzambe atikaki yo tozalaki pressé. Kozala na patience. La bonté, bonté kozala na bonté, kozala malamu na bato. Bonté wana nzambe azoluka alingi biso bana na ye tozala nango. La fidélité. Mibale ebele, base ebele, mibale ebele, kati na nzambe, kati na Yesu ata na relation ya bami. Na kati na ndako ya libala, na kati ya banini. Fidélité eza lisusu te. Même kati na bapasteur. Fidélité eza lisusu te. Omona mobali ayebi biso boye me ye azokanisa makambo mosusu. Ntango mosusu amonaki mwasi wana na kati ya église, sere moko ayaki wana. Mais ayebisa mwasi na ye alobi ke ngai funa bondela mpo na ndeko wana mpo ndeko wana aza na baproblème. Akomi kokosa mwasi na ye. Nzoka asalaki likambo, asalingaki na ye sere, asalingaki na ye frère. Akomi kokosa mobali na ye. Koto babengisa ye biso foto keno kutana na nini boye po toza na journée moko ya bamama. Toza nzoka ozoya ozosala makambo na yo. Bien-aimé, balobi toluka biloko ya likolo. Fidélité. Mwasi azala na fidélité. Na camarade na yo pe zala pe fidèle na moninga oboza na ye place moko. La douceur. Kozala na kimia. Komikitisa. Soko omoni likambo eza soki ate eza ndenge ni kopela te. Zwa nanu maîtrise. Zala na maîtrise kati na yo. Zwa makambo nyonso pete. Peut-être makambo mosusu pe Satan alingaka te aye koyebi biso likambo oyo bayebi soki tokangi moni mwasi na yo kuna na mobali na ye. Na mobali moko boye. Tomoni mobali na yo na mwasi mo yo wana tala mbangu ko. Ngapi na basakana OK kuna babambi yo kiboko ta na elongi basali eloko nini etikali à vie bien-aimé pona nini douceur ezaki te. Bayebi so likambo na kati ya ndako. Likambo ngo ezala soki ndenge nini yo mwasi na mobali zala na douceur. La tempérance ya mwana kaka. Kozala na kimia na kati na ndako. Tempérer donc température ya ndako na bino ezala ke bato bazomona bino bazokoloba vraiment ke bazokoenvier bino na couple. Na ndeko ata yo. Zala na nyonso bakomemela yo, nyonso yo komona zala na température moko zala na kimia kati na yo. Balobi na 23 kuna babi la loi n'est pas contre ces choses. Bien aimé biloko basengi biso biloko ya likolo tozala nango les fruits de l'esprit. Biloko nyonso basengi biso wana. Balobi kati nango mobeko eza te kati nango. Balobi mobeko ezali eza kati nango te. Eza contre nango, eza contre nango te. Eza contre te na biloko nyonso yo bien aimé. Yangwana ezaki lokola parole nzambe asengi biso na tango oyo bana nzambe balobi soki vraiment biso to sekwi kati na Yesu esengi toluka biloko ya likolo biloko ase oyo nzambe alobi toluka yango te totika biloko nyonso ya se oyo eza na ntina moko te me toluka biloko oyo eza ya likolo oyo esika Kristo afani na loboko ya papa na ye na mobali toboma biloko nyonso ezali lokola baposa ya nzoto babiloko ezokozangisa biso lola toluka biloko alola po lokola tondimeli Yesu esengi na biso toluka biloko ekokotisa biso na lola bien aimé. Est-ce que yo ndeko na ngai olukaka biloko alola biloko basengi biso awa amour oza nango esengo eza kati na yo pe eza kati na yo po yango nde moto ezolakisa ke wi oza na Yesu kati na yo eza bilembo
douceur eza pa na yo, fidélité eza kati na yo. Yango deloko bazosenga biso. Balobi a fonctionné vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre, bien-aimés. Tomi kanga toto sa biloko ezali ya likolo ya biloko ya sete po ekotika la bien-aimé. Bible ezobisa biso toujours kuna tozonka na Matthieu 6:33. Cherchez d'abord le royaume des cieux et le reste vous sera donné par-dessus, bien-aimé. Babi, car vous êtes mort et votre vie est cachée avec Christ. Peut-être aussi les kokufa neza. Donc to kaboni na babiloko nyonso na donc ozo kasu ko sala te biloko ebanda ko sala ezaki ya mabe. Nzoto nozo ko kasu te ko sala po ngana lingaki na zala kakabo. Olinga ko sala bo nzo ko kango susu te. Poete vie na yo se komi na maboko na Nzambe. Balobi to boma biloko nyonso to boma nyonso ezali lokola babiloko ya posa ya mokili oyo to tika yango batangeli biso impudicité, impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie, bien aimé. Babi biloko nyonso neza ba idolâtrie. Biloko nyonso na soko yoza na weba ki oza idolâtre. Et ba idolâtre ba kota lolate. Yango ezaki lokola message Nzambe apesaki pona kosilisa tozokende tala na mukana biso a Romains chapitre 12 verset 2. Tosukisi na Romains chapitre 12. Romains chapitre 12 verset dango 2. Wana natangi rapidement. Romains 12 balobi na biso nini? Na de babi, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Alléluia. Balobi to se conformer te na biloko ya tango oyo bien aimé. Mais tous à la transformer. Tous à la transformer bien aimé. Nzambe na mama atene komona na kona moko pote Nzambe alingi biso mingi alingi ete toyeba kosala oyo ezali volonté na ye. Amen. To kotika la place oyo toza te message ezalaki ete mwana Nzambe nyonso oyo andimeli Yesu Kristo balobi soki vraiment biso to sekwi kati na Yesu esengeli na biso toluka biloko ya likolo biloko ya likolo esika Yesu to Christ afandi na loboko ya papa na ye toluka biloko asete bien aimé yango tolobaki biloko ya likolo yango ezalaki nini falaki toluka yango po mwana Nzambe nyonso yeba koyeba yango nde ezali ba fruit de l'esprit na fruit de l'esprit babaki eza na amour eza na esengo eza na kimia eza na patience. Donc ozela makambo ebele fidélité makambo nyonso eza kuna donc esenge na mwana Nzambe aza na babiloko nyonso wana donc eza biloko ezosalaka mwana Nzambe ezolakisa basine ya mwana Nzambe pe yango nde muteke koti ya biso na lola yango nde eloko na ngaki nameka koexplike bazebisa biso ete soki vraiment tosekwi kati na Yesu esenge na biso toboma biloko nyonso ezalaki ya kala kati na nzoto na biso biloko ebandaki kotinda biso tosala mabe esenge tokoboma babiloko nyonso eza kosala ke tobima na présence Nzambe tobuka yango tokata biloko nyonso oyo bandaki kokoka kosala te ntango yo komi kosalela Nzambe ozokoka soki kosala ngo te mpona ni po biloko nyonso ya nzoto esili kokufa nyonso bandaki kosala okosala ngo susu te mpona nini po ete yo vi na yo ebombami epai na Yesu Kristo mais soki ti lelo yo ozokokontinue kosala biloko oyo bandaki kosalaka ti lelo tala vi na yo bien aimé seke nano okomi pene na Nzambe te luka vino ezala transforme bien aimé tobanga Nzambe totambola kobanga Nzambe wana nde tokota na lola toluka bokonzi ya likolo toluka biloko ya likolo oyo ekomema biso na lola yango basengi biso ba fruit de l'esprit mwana Nzambe nyonso asengeli aza na fruit de l'esprit na kati ya bomoi na ye tika Nzambe na lola yeba komona moko na moko wana nde soki Yesu azongi te tokutani sumbala na nsima napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu mpona kosilisa tobandaki na priere mpe tozokende osisa na priere amen amen. Seigneur topamboli tokomiso po etoza elonga ya bomoi na biso
Zwake moza lokumu bonga na kate papa. Merci pour la parole qui toko yo tiko pesa biso message nzambe. Tika ete o nyonso ayoki liloba o nzambe. E simba motema na ye papa e bana koyoka ngo pe ba kochango na misala papa. Ete liloba no ezo esika vraiment kati na bomo na biso papa. Ya ozo senga na biso sengi bana na yo. Ete ba bana kobuka o nyonso ezali lokola posa ya mokili o biloko nyonso asena moi. Ete to ba kosala eza biloko likolo ko mabiso na lola. To luka vie à reportant Seigneur. Na senge to toucher moi na yo moko moko nzambe. Na peso merci pour la parole qui toko nzambe. Zwa ke moza lokum papa ke na kozong se sou ya mingi papa prochainement ete te ba kosola pe longo na bana na yo nzambe babikisama. Po ete to komi temps de la fin o bana nzambe bele babungi papa. Ozana besoin bana na yo bazonga na sena makolo na yo. Merci to pambolo to komisu na kombo na estolobi. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen amen. Wana to bete nzambe na biso maboko po ete apesa gibiso opportunité ya koyoka liloba na ye bien aimé za na ba mingi bazwi temps oyo te ya koyoka liloba na nzambe parce que liloba na nzambe yango nde ezali bomoi. Amen amen. Sika nzambe na lola mona moko na moko. Wana tokutane prochainement. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.